Mbote bamama na ngai mbote eza lisusu ngai wa bino Christela Mbaya oyo aye lisusu kolakisa bino émission na ye ya kolamba. Napesi no mbote na kombo na Yesu Masia. Hey mama, it's me again coming to you, showing you my kitchen, my recipe which is gonna be today. Here mama, let my God bless all of you guys who watching my video and click like on it. If you don't do that, try to do it, and if you never taste my kitchen, try to taste it. You're not gonna be disappointed, mama. Oh, you so click like here, be as a subscribe, as a abonate na YouTube channel na ngai, chaîne na ngai. Okoki toujours kosala ngo kozala de site ezala ngolo nkolo nde to la mukisu na tonga lelo yango na ngaki na ye meme biso pa na biso recette na biso lelo to kozala nango to ko umela mingi te ezanga bino Christela Mbaya lisusu na ye ko présenter bino bio na ngai ya tonga lelo mama ya mukola lelo plutôt ekozala légumes na biso oyo na osala ngo légumes verts so omoni boza congelé euti juste na frigo na omekosala mwa makayabu moke mpona olia yango pembeni. Mais recette na biso mingi eza basé sur légumes verts nakozala mwa mbisi na ngai ya kokauka nakozala baépice na ngai oyo na kodistribue ande na kopartage yango ande mosusu ekuke na makayabu naza na omela te naza na muscade na ngai yango oyo. I have my nutmeg, warm nutmeg. I have my, which one I'm gonna stand out with mama, it's gonna be legume vert. I don't know how to call it in English, but it's kind of veggie. We try to make it really green, not changing. And I'm gonna have my saltfish, I'm gonna have my smoking fish, and all this is gonna be my ingredient which I'm gonna share with my two recipes. So here I have my garlic already smashed and everything else together, oil. And I have one more thing that I have to show you guys who is gonna make my veggie very green. Hello komoko mama fana semino pourquoi légumes nanga to benga on légumes verts. Let's go jumping. Yango mama la ngai oyo babengaka ngo bicarbonate yanga na tiaka ona kati ya frigo pona ko protéger après avoir kofungola ndenge instruction nango epesa meli. This is baking soda mama to make your food green, very green, not changing. You have to use baking soda. Here my baking soda I usually keep in the fridge. That's the inscription said. When you open something like that, you need to keep in the fridge. I always keep in the fridge. Yango bicarbonate nanga kosa ke légumes verts so vraiment za légumes verts. Let's go jumping mama na okele kozantu nanga na okele na moto premièrement la kosa na kosa ma moto nanga to kuta na cuisine. Let's go jumping. A festival mama, I have to get my pot which I'm gonna add water and put in the stove. After my water boil, and then I'm gonna have to put my baking soda in there and my veggie after. Mama liboso na kocha ma moto na ngai, après ma moto na ngai na okekocha bicarbonate na ngai et puis souvent kolanda na légumes na ngai. Let's go jumping to ko traîner mingi te ba mama go. Oui mama mai na ngai yango yo kocha pe ma ebele vraiment te mama. We're not gonna put a lot of water because that water we're gonna have to change it. Toko chama ebelete po mai wana toko za tango légumes na mana biso toki toko za obligé ko changer yango etala mai na biso yango na ke ko funika nazo cha moto na makasi. Let's go jumping ba mama le temps pe mai na ngezo toka na ko umela te po na gagner temps ba minutes nazo cha mafuta ngala moto makabu na nga déjà na check on akata mai. Oui, les tapés na tie légumes légumes verts nanga la moto ba mama na eko sauter mbango makab na ngeza ki déjà bien lavé et là ki na mai na kolonga yoka na mai eza déjà propre na boy kande ka kande na tsango suna kata mai na oke kozwa mafuta langa ko tia na poire na ngai na banda ko kanga mafuta makab na pona ozwa temps ebelete. Mama was saying my side fish was already cleaned. I'm not really gonna stay on saltfish. That's not really my recipe, but I'm trying to to put them together. So we're not gonna eat only veggie. We need something next. It could be fish, it could be chicken, it could be everything, pork, everything you want to eat with your veggie, legumes vert.
legume vert, green veggie is gonna be green. So anything mama makayabu ngana sali pona lia na legume vert nanga koko sa apelo musu mama okoki kosala okochata soso pembeni, poisson pembeni, eloko nyonso okolinga tumba pembeni okokanga pembeni. Menga leo na lakisi na omemela bino modèle à légumes verts on a la salelaka et puis na préféré kolia on a makayabu. Let's go jump in ba mama. Oui maman, peut-être après na omeli te na boy ko traîner sur ba ingrédients parce que aujourd'hui sota ebele naza ndembi na ngai, naza poivron na ngai, naza poivron na ngai, naza céleri na ngai yango yo. So moni boy outil déjà na kati ya frigo nde kana yesa bino nga la kata rapona ko racheter temps. Naza na piment vert na ngai pe piment orange na ngai. Naza piment vert na ngai. Naza pe na aubergine na ngai oyo kokota na légume vert na ngai pe kokota ndam na kati ya makayabu na ngai. Naza matungulu na ngai mama kuna peut-être on a présenté communauté. I was saying for taking my time or keeping my time, I had here garlic, onion, eggplant, and I have green onion. I have here celery. I have green pepper, yellow pepper, and red pepper. Here it is. They just came from the fridge, mama. Just like I told you, I usually keep all my stuff on the fridge. So the time comes, I have to just take them out and start to cook. So that's what I was forgetting to tell you. And mama, let's go jump in kuna na cuisine. Oui mama, here my baking soda. Yango mama bicarbonate nanga yango na tiena lutu moko ya café na boy ko tiango ebele. Note ko le kape makasi na tiena mwanda mboso na moi ki bicarbonate nanga na banda ko cheke. Soki na moni légumes nanga so comme vraiment vert alors na ko ezala plus rapide ya ko bakisa musu mais pour l'instant na moni ekoki na na tiango yango na tiena kata ni nangai. Na ko tiango na kende suko zo légumes nangai lesko ba. Oui, ma maman a zo légumes na ngai. Soki bicarbonate na yo moni ke légumes ezebele obe za bloc ebela osala okoche ebele mais on a tiena no boye totana ndenge nini kokende po mesurage vraiment ya koloba ki légumes on aza nango na ebite ngai wana na kedimisa légumes na nga ba maman nde tolandi tozozela tokepe na mafuta na biso kotia makayabu lesko jump. Yes maman, makayabu na biso topesanga ta 5 minutes loko euti na mai soki tolandi koba lango sikoyo ekopanzana topesanga ta 5 minutes po fikali na nga pe panzana ngo bilo te mais juste comme 5 minutes makayabu na nga normalement na okali na makayabu na nga mbasal na ngaka te vraiment ekali na mama kasi ekali makasi no kokakota nango site mama. I was saying when I'm frying my fish salt fish, I don't really leave it to get really hard. So I'm trying to renew it or turn it or stir it when it's kind of softer. So that's why, because they just come into the water, so I'm gonna leave it a little bit. And my poire is also good, never give them my food. So let's go turn back to légumes verts na biso toke ko balka na ndunda ya biso au voilà au ndunda ya biso ezo ekeibe bicarbonate na ekoki ba mama ekoki bicarbonate a vraiment ekoki to za vraiment a besoin bicarbonate et puis to ça mingi te za ba légumes na bango ya awa ezaka toujours trop pété to kotika au moins quelques minutes na ko pesa ngata moi 2 surtout moi 2 minutes isu muketoka ale to ko rincer yango to sopi mai wana ba mama nde to landi na sima to kutani na kosopa mai. Let's go. Oui maman, na sina balola ki makayabu nanga na moni ekomi déjà prêt. Oui mommy, I already filled my saltfish. It's ready now. I have to take them out. Na pe légumes nanga ko bosa te otala légumes kuna ezo sani. Ona bicarbonate ezo zimbaka. So, ezo kamsa mama boko na ngai to kutani ba mama. Mama, here my legumes there, here my green veggie. So yango ba mama yango na also kola boy ko se bicarbonate pe sai mingi ko le tabatu libumu ye mama
I'm trying to clean all baking soda, so I don't want our stomach to get hurt. So that's why I'm cleaning it very, very well. Bonga na sala ka legume vert na ngana sokola ka on vraiment bien na sokai déjà mai wana et na sokola on se voit to comme na temps na biso veggie na biso comme déjà bien clean awe veggie clean ndunda biso yango legume vert na biso comme yo ma bien lavé et to là to ko chama kwa biso na moto deuxième étape na biso ba mama ndeto kutani we gonna go put our oil in the stove, so let's go. Jumping over there. Oui, maman, na sina tima mafuta na moto kuna ya makaya butu comme ya légumes verts nazo ke kokabola. Nazo matungulu na ndambu ezo ke na légumes verts. Nazo bergi na ndambu memba liboso na oke kokalinga nanu matungulu na ngai, ndembi na ngai. Nazo ke ozwa ndambu ya poiron, nazo ndambu ya céleri. Ndina oketia légumes verts nanga pour l'instant nazo ke kokalinga les côtes. Yango mama légumes verts nanga na banda kokalinga liboso nanu matungulu, ndembi, poiron et céleri. Here mama, this is my kitchen, my soup, my oil that I was putting in the stove. It's here onion, green onion, and leek, and I put again green onion, and I'm gonna have to add garlic. Mama yango nde na otita score na kubalola na nukaka yango matungulu elemba mukende na kwa kocha légumes verts nanga. Let's go jump in. Na kepe kuna kota mafuta azuka mafuta nanga makabu ezaki na chema muke yango na oke kozwa siko ba biloka mafuta ya makabu nanga na oke kocha nde tokuta ba mama biloka makabu nanga yango yo ezokota matungulu. Lelo nazo sala ya kokalinga biloko kaka ya kokalinga to sopi na kate ngayo na zipe ba biloko na ngai nyoso na oke kocha nde tokuta na kuisi yango ba mama na sopi lelo ezokeka ya kokalinga makabu na ngaza deja ezozela sofu nango nde tokuta ni ba mama oyo awa ezali ya légumes verts na biso tokokende kaka kobalola ngo matungulu na biso ebela mwa moke tokutani na nsima ba mama après quelques minutes bopesi ngai let's go jump in. Oui mama na sina ti biloko na nga presque nyonso na tie ai na ngai yango oyo na tie ai na ngai na kati ya légumes verts na nga na kati ya bamatungulu na nga na okalinga yango na kobanda kaka kokalinga nani boye mwa moke biloko na mpe elemba mwa mingi elemba mwa mbangu parce ndenge eza wana légumes verts wana eza deya pete. Mama I'm gonna have just to stir like this because my veggie is so soft and now I can mix together with all of this stuff me to yeah, just like this kaka bongo koto pe na kei légumes na nini makayabu nanga sasa makayabu nanga yango yo na lelo mafuta ebele te mama na tie mafuta moke po ezala kaka sauce blanche na ye tokotia mwa mai moke mafuta moke yango tokotia likolo po eza vraiment nde nini na biso te eza vraiment recette na biso te mais eza accompagnement ya recette na biso. It's not really our recipe. It's not really our recipe, but it's gonna be just accompany with my veggies, okay? Yango na mama tozosala. Okay. So jump kobalola boye na mwe ba matungulu na ngai ekomi ready, ekomi prêt nazo ke kozwa légumes verts na ngai pe nazo topa na kati yango légumes verts na ngai ndunda na ngai ya vert yango na ke kosopa na kati nde nazo balola kaka nazo ke kobalola na ensemble avant na chango mai yango na okobalola akobalola mwa boye ata mwa 2 minutes mike kaka po deja olemba na obaloka boye ata mwa 2 minutes na te pito aubergine ndambu ba mama obalola mwa 2 minutes kaka. Allez, tokutani ba mama après boye mama tokotia mwa mungwa muke mungwa kotia ebele te mama totika mwa mungwa muke po tokoza pe na kibi na biso ndenge moko pe totie mungwa muke awa po tokoza pe na kibi na biso ba mama totie légumes na biso yango ezokende kobaluka ebili vraiment vert mama moko alobaki toza besoin sala biso pe légumes verts na otanga kombo na ye te ntango otala émission oyo ye moko amona mama légumes verts na orekomandaki yango oyo mama na ngai yango oyo yango mama ekomi na suka te eza nanu kaka na ebandeli naokezwa pe kibi na ngai
tous les deux côtés nazotia kibe nanga nde tokutani na nsima mpona organiser tamba mama. Oui mama ntango na oloba kibe nanga na oloba kibe jimbo when I'm talking about cube, I'm talking about jimbo cube. Here is mama cube nanga jimbo yango nde nazolobela. So yango na okie kotia kuna nde tolandi mama la vipe mbisi nanga yango yo mbisi nanga kokauka nzombo nanga na tie kotia na yo mbisi nyonso mama na tie nzombo nanga na yo kotia mbisi nyonso mingi mpe légume vert à vrai dire ebonga nango pe na mbisi okauka mais okokotia na mbisi nyonso olingi eloko nyonso olingi mais de préférence mama po ebima mpenza goût malamu ebongaka mbisi okauka ba mama mais eza vraiment exigence ke otia kaka mbisi ya okauka bongo so mbisi ya okauka eza te neti na maboko toza nango eza vraiment mwa pasi mais na kini partout bozali bokose retrouver na mbisi ya okauka yango mama légume vert nanga na oke kobakisa mai nde tolandi na nsima leso mpe bamama na basimwa mai po baepise wana elemba eza epise lokwa aubergine. I just had a little bit of water mama so everything can be matching, everything can be nice, ready to eat, right? So be ready. So tika yango topesa mwa quelques minutes le temps etokaka ebelaka ale etokaka ebelaka ale nde tukoka kotia yango likolo ya makayabu na biso mpe makayabu na kati nango etoke mpe ya légume na biso na tiaka yango mwa mai bamama tokotika yango légume vert soko soki osali biloko nango boza otan otia yango vraiment mai ebele te etokofinika yango te de façon ke légume vert na biso esali egarde couleur nango vert tokoka kocheke yango na nsima natie mai ebele te so otie mai ebele ekoleka mpe mwa mai moko kaka quantitative. I just put water in my green veggie, so we're gonna come back later mama check and it's ready because when you already put everything it's easy now. It's easy. Already easy to eat. Almost we are almost there. So don't also check blow na cat boy. Eza su ego de mama time bele su te kalami te. To yito mata mesa. Let's go jump in ba mama tozela. Oui mama tozongo légume na biso, légume vert na biso. Oui, légume vert na biso comme na suka na yango. Et comme na suka na yango ready to eat our veggie, green veggie. It's at the end of my kitchen. So we're gonna wait for saltfish pour présenter bino biloko na biso. Nde tokutia na banesi na mesa ba mama. Za totanga makayabu na biso. On a légumes verts na finika kaka pembeni na bwai kofunika totalement sauce na biso ya makayabu yango ekomi pepe nde tokutani na nsima ba mama nake kotia makayabu nanga na kati okuta yango so otie bo na kati eza suki oza vraiment na temps ebele suki ya kopesa yango eza vraiment na temps ebele suki na temps ebele te ya kopesa yango na moto donc tokutana à bientôt ba mama la présentation ya repas na biso nde tokutani yes ba mama kande nalobaki repas na biso ekomi na suka tokutani na mesa na biso e makayabu na biso yango oyo yango makayabu na biso yango here with saltfish mama. My kitchen is the end of my kitchen, so here my saltfish, here my green veggie talandu nanga légume vert nanga. Oh my god mama tala natie aubergine natie pabiloko nyonso oyo omoni mbisa okauka okokotia na eloko nyonso olingi me ebimaka kande vert, c'est ça légume vert mama. Thank you for watching. Okokolia légume vert na yo okokolia na fufu na makemba kande na lobaka makemba on seke lituma okokolia pena makemba kotokisa okoki kolia ngo na loso neti nga molei loso na olia na loso makayabu na yo pe okolia ngo osangisi na légume vert no pembeni olia na fufu biloko nyonso olingi kwanga makemba lituma manioc everything you want you can eat with fufu. For people eating fufu kwanga, I know you can learn also about kwanga mama. Thank you for watching. That was Christella Mbaya Kitchen. Thank you for watching mama. Yo mtosenga ki légume vert yango wana mama nanga tala légume vert na biso. Thank you for watching. Merci mini pona kotala nde tokutani prochainement kobosana te ko s'abonner na chaîne ndeko na yo mama. S'abonner na ndeko na yo. Subscribe to my YouTube channel. I'm your mommy, I'm your sister, I'm everything for you, and I love you. Click like for me, and I see you for next time. Mama nde tomona ni prochainement so ki yesu masi ayete na lingi bino mingi. God bless all of us so you can see each other later. Bye bye.
Bye bye.